Ya Fally Ipupa, walai bila ekozanga visa, walai bila ekozanga visa. David Ewembe Vitesse. Kitokos, oboyi Fally, sala mokili na yo. Oboyi Fally, sala mokili na yo. So oboyi Fally. Sala mokili na yo. Osala mokili na yo. Eh, toza awa tina ntongo. David Ewembe Vitesse. Napesi mbote na président na biso Musa Kiyaya, président nzoto ya mike me asala makambo koleka bato ya minene. Président nzoto ya mike asala makambo koleka bato ya minene. Wana nani? Musa Kiyaya. Azama koleka banani? Komeka kutu te koleka bato ya minene. David Ewembe Vitesse. David Ewembe Vitesse. Concert ezoleka ndenge nini ya petit Fally na Luanda? Eka kitoko makasi, petit Fally akati bango, abeti bango toro toro. Akati banani? Oh, akati bavoisin, akati bavoisin. Petit Fally. Petit Fally. Eh, biso mpe toza double concert, oyebi te, lelo deuxième jour. David Ewembe Vitesse. Boya plaso, olingima raison, ozilokela na vie na biso générique me soki oze kozoya wala dine okozanga visa. Okozanga visa. Soki oze kozoya chete. Wala bila yokozanga visa. David Ewembe Vitesse. Elaka kitoko, naza warrior pour la vie, naboya aigle te, nalinga Fally makasi. Mama, concert ezoleka ndenge nini? Tokos, babi eleka tokos neti na film ya kolobela ebele eza te. Babi bawaro toujours na attaque ya la pai. David Ewembe Vitesse. David Ewembe Vitesse. Te Fally, Fally petit Fally mpenza travail kitoko, mayosi pepele, makambo tu mpe pepele, petit oyo toyambi bien, asepeli. David Ewembe Vitesse. Soki oze koboya warrior suprême, wala dine okozanga visa po po. Walai bila yokozanga visa. David Ewembe Vitesse. Félicitation na Papu Papu mpenza, mosala asala bana mpenza, mosala emonani. Petit Fally ya Luanda na petit Fally ya Kini, donc mosala mpenza kitoko neti kaka na film. Pour la première fois tomona groupe oyo basoutenaka musicien bakomi na niveau ya kobengisa bamusicien oyo bazalaka na Congo mpo baya na Luanda. Nayebi ke projet oyo esuka awa te. Président Musa Kiyaya, nayebi ke akomema ngo likolo, donc bakosangana bango tu, bakotia baprojet ya bien, bamusicien babanda koya. Donc bamusicien bakobanda koya, donc bawarrior bose soutenir, bose soutenir mpenza. Nayebi ke tellement boza mayele, babogar baza trop. Donc tous les warriors, nayebi ke boza kitoko. Donc tobandi soirée na biso, nayebi ke bana baza d'accord nanga. Petit Fally. De travers. Allez, venez, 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 venez. Ah. Venez, venez, venez. Atraspera babengaka na nimero moko nayebi, nazwaka chinois moko, soki nalobi alo bozu, azongiselaka na alobi motema pase moto ozalaka papa elo papa bongwani akomi tala kitoko tozalaki obenga mama lelo mama bongwani akomi vraiment tala petite oyo. Venez, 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 venez. mon ami. Procurou razão porque já tem outra. Na minha vida eu mereço Soki oze kozonga, Procurou razão porque já tem outra. Est-ce que ça va? Vas-y, vas-y. Bonne place, on a raison, faut y noter là. Ma vie, la vie, c'est Soki oze kozonga, Voilà, il est. Okozanga visa. Okozanga visa. Soki Soki oze kozonga. C'était. Walandila yokozanga visa. Soki oze koboya Fally Ipupa, walandila yokozanga visa. Likolo bilobela bazangi visa. Biso bawario koza ebele. Soki oze koboya Fally Ipupa, walandila yokozanga visa. Walandila yokozanga visa. José, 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 José. Alpha. Christy Musique. Procuro razão porque já tem outra. Na minha vida eu mereço. Soki oze koboya Fally Ipupa, walandila yokozanga visa. Walandila yokozanga visa. NS. Mon ami, Maître Procurou razão porque já tem outra. Na minha vida eu mereço. Soki oze koboya Fally Ipupa, walandila yokozanga visa. Walandila yokozanga visa. Le big manager Eric Mambo. Presidente Moussa Biyaya. Papi Photo Flash. Toute photo XL. Procurou razão porque já tem outra. Poza solo na concert ya Petit Fally, selon concert ozoleka ndenge nini? Ekela yango bien, ekela yango bien. O se retrouve? Olobi? O se retrouve na concert? Se retrouve na moyeka lokwa ye mo aza. Ayemba mpe bien? Ayemba bien, encouragé ke bien. Liloba nini okoloba mpo na ye? Te, azalaka boye, respect, mosala azala pembe na aigle, mosala ebakisama ebele akabo. Papi Photo XXL, kotaka kotaka masolo ya balabala ekosala bien. Mama Boloi. Mon nom est papa. Ça va? Maman Espérance. Tozomona ezobina makasi awa, concert ezoleka ndenge nini ya Petit Fally na Lwanda? Eleka kitoko makasi, Petit Fally akati bango, abeti bango toro toro. Akati banani? Oh, akati ba voisin. Akati ba voisin. Petit Fally. Petit Fally. Eh, biso mpe toza double concert, oyebi te, lelo deuxième jour. Otelaki moto libaya. Libaya. Eh, donc biso mpenza, biso kutu libaya te, libende mpenza tobuki yango mpenza, tofini libende. Petit Fally azoyemba bien. Ayemba kitoko, taka mona aigle, aigle. Taka mona aigle aza aigle. Aigle. Liloba nini okoloba mpo na Petit Fally? Oloba mpena félicitation, félicitation, félicitation na Petit Fally. Félicitation na Papu. Papu mpena mosala asala bana mpenza mosala emonani. Petit Fally ya Luanda na Petit Fally ya Kini. Donc mosala mpenza kitoko neti kaka na filme. Ya baya kaka ese jamais. Les Warriors de Angola nde makambo. Bango nde tembe biso kotina sa. Petit Fally aningisi kimbangu. Eyinda mabe ese jamais. Boya kaka. Azobeleka ndenge nini? Elaka kitoko. Naza warrior pour la vie. Naboya Aigle te. Nalinga Fally makasi. Mama, koso ozoleka ndenge nini? Tokos babi eleka tokos neti na filme ya kolobela ebele eza te babi bawaro toujours d'attaque ya la bai. Petit Fally abeta bien. Tokos neti na filme donc oyo baye oyo bayebi bayebi oyo mpe bayebi te batikala bongo tolekaka bango. Telema te o. Gianni Makela, présence na yo na concert ya Petit Fally selon yo, jango okende nini? Tokos! Tokos et tokos! Oyo basoya balabala batia teme ya Luanda ti. Omoni tokende ya bango. Obetela bango toro toro. So yo kende lisusu. On se retrouve na concert ya Petit Fally. Na se retrouve makasi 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 makasi. À la baille tokos! Eloba nini okoloba mpo na ye? Te Fally Fally Petit Fally mpenza travail kitoko mayoki pepele. Makambo tu mpe pepele. Petit oyo toyambi bien asepeli. Kitokos. Oboyi Fally sala mokili na yo. Oboyi Fally sala mokili na yo. So oboyi Fally. Sala mokili na yo. Sala mokili na yo. Eh, toza awa ti ya tongo. Likolo kaka toza kaka likolo. À la base. Très bien, très bien. Eleka kitoko makasi. Eh, nakomi esika nalingaka. Nakomi esika nalingaka. Olingaka kote nini? Lelo nde koloba mpona Petit Fally. Loba na kolinga ba bonne chance kaka. Azo travailler très bien, makambo nyonso eyeke très bien. Aolanda mpe ya papa na ye. Bobi Aigle makambo tout ok. Voilà, ça va, ça va bien. Osho oleka ndenge nini? Eleka kitoko fort, kitokos, ya là-bas. Allez Wario Aigle, toujours en attaque. Osho pasako. Takuya. Takuya. Kitoko fort, ba fort. Osho pasako. Yala bai, yala popo, Aigle toujours. Tokos, ndeti na filme. CG Gilles Mundeke, ba Petit Fally bango mibale, ba satisfaire bino penda ba Warrior ya Angola. Ouais, très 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 super. Très super vraiment. Donc ils ont le talent, hein, moni bango nde kaka père na biso Fally Ipupa azalaka nde mpe bana na ye balakisi biso mosala na bango vraiment. En tout cas bravo na bango. Mais omoni yango ndenge nini boza na bino kaka ba Fally mais bokomi na niveau ya kobengisaka ba musiciens, bokomi kobeta ba concert, c'est pour la première fois na Luanda esalama, bino bosali yango, omoni yango ndenge nini? En tout cas ndenge balobaka tel père tel fils, donc ndenge papa na biso azali nde mpe biso baza, donc papa na biso tellement aza visionnaire, biso mpe bana toza ba visionnaire. Makambo ba Warrior Luanda. Angola. Visionnaire. Ouais, toza ba visionnaire. Esalema na te. Eza na ba fanatique moko te ya orchestre moko quelconque basala eloko. Nayebi te so baza ata mosusu korappeler nga. Oui, ndenge Aigle abandaka bango balandi, nde mpe kaka biso mpe tobanda mpe bango mpe balanda. Balanda. Balanda kaka malamu. Tous les Warriors d'Angola, naza fier na bino. Toza bomoko tata, mama bo. Aigle Saloba, donc rien à dire, rien à commenter. On est là, tosalaka musala. Tozala mpona kolakisa na bandeko mosusu combien de fois ba Warriors d'Angola baza plus fort, parce que biso toza wana mpona kopromouvoir ba art oyo artiste na biso et mpona kodéfendre lisusu les antivaleurs ya bandeko mosusu oyo baboyaka makambo oyo notre Warrior suprême asalaka. Donc notre but ezaka wana, et en plus tosuki wana te, toza te mpo tofandaka tomeli masanga tomengo ndenge mwa moziki, non, biso toza wana tokomisi yango lokola mwa nde tolobaka na portugais empresa, donc neti compagnie moko boye. Entre nous les Warriors, ba se retrouver na kati ba oyo baza na bamisala te, bazwa mpe bamisala. C'est pour cela omoni tobandi na kopromouvoir nanu lokola activité culturelle yango tobandi, mais avec le temps il y aura encore beaucoup de choses. Na ndenge masolo ya balabala, toyokaka bokabwana. Te, tokabwana te. Bato mosusu bana part na bango, biso mpe tona part na biso. Banani? Bandeko mosusu bana part na bango, biso mpe tona part na biso. Bokabwana te, bato nde baa na part na bango, bamosusu baa na part na bango. Te, tokabwana te. Na ndenge ya Luanda, bandeko mosusu baa na part na bango, biso mpe toa na part na biso. Kosanganaka. Baaktivité minene ekosangisa biso. Kosanganaka. Biso toza na cellule na biso, bango mpe na cellule na. Kosanganaka. Activité monene ekosangisa biso. Mpe bambote na bato oyo. En tout cas, big remercie na président Moussa Kiyaya, le président Moussa Kiyaya, napesi yo mbote esika ozali. Mami Eliari Kalubi, la femme du patron, kitoko. Concert eleka tokos, ezala te mbala liboso bawario Angola babengisa petit Fally na Angola, mbala liboso esalama te. Omonaka ndenge nini? Kitokos, kitokos, kitokos. Petit Fally azoyemba bien. Kitokos. Abeta bien. Kitokos. Azaka interprète mpe banzambe afali bien. Yala bai. Bandeko na mpona bango mibale na minute oyo baoyemba, moko azoyemba na portugais, moko azoyemba na lingala. Baosala basali mwa mix mo boye esalamable nyonso yali lokumu kaya ya lokumu afali Ipupa, lokumu ya Aigle nyonso ya lokumu ya Aigle. Taka Aigle amuta likolo, biso toyaka toujours likolo ya balikolo, banyama nyonso. Mpo na bango, bape bango courage, bakontinue boye, eza bolamu, bakende liboso. Aigle amona bango, atika bango te, apoyaka bango, aide bango presque ndenge aidaka bango, alemba te, aide toujours. Le concert eleka benaki toros. On se retrouve. Donc on se retrouve makasi boya boye esalama non jamais. Banda tobanda makambo ya bawarrior. Donc c'est la première fois Moussa Kiya asali bawarrior fierité. Donc na remercie Nzambe, apesi na remercie so Fally Ipupa mpo makambo asala neti babiloko ya boye. Banda bambo ebanda eza c'est la première fois. Donc na se retrouve makasi, namoni ba jeune talent lokola nga akonga nano makasi ya kosala yango te. Donc babenga, donc nayebi te. Donc esengo na esengo ya makasi nayebi na bano, esengo na esengo makasi. Merci na Aigle Fally Ipupa na makambo asala ya kitokosi. Donc bawarrior toujours d'attaque, oyo warrior d'Angola oyo aloba comité HK Nkosingi na Maungu, donc conseiller. Mpe na nga nalela yo, merci mpenza, merci na baorganisation boye ezala nanu te, otikala omona yango te awa na Lwanda ka epa bawario. Merci na yo mpe na ngai masolo ya balabala, nazalaka fani na yo numero 1. Abe fani na yo numero 1. Fani na yo numero 1 na Belimonte, na Belimonte Kakwaku, mpe nalela fo. Merci na président na biso Musa, merci na baprésident nyonso, merci, merci. Makambo oyo continue ka boye. Merci na président Fally Ipupa na oyo nyonso azosala mpo na bawario ya Angola. Topesi ye bamerci ebele ya koloba mingi kutu eza te. Bambote ebele, bambote ebele kaka na famille ya vie na ngai masolo ya balabala. Mbote na mama na kati ya pale na bana tokos. Kitoko makasi, ele eleka bien neti na film par rapport. Merci na président Moussa Kiyaya, merci na tous les warriors d'Angola. Communiqué ezaka boye: topréparé stade de Martyr, biso tous bawarrior d'Angola toza kuna na stade de Martyr mpona kosoutenir leader na biso Fally Ipupa. Par rapport ya boye ezala te, masolo ya balabala, yo oyebi, wa leader na bango par rapport makambo ya bainformation. Petit Fally na Kali Ipupa bazobeta bien. Makasi, makasi, mpo parce que balanda leader na bango, leader na biso Fally Ipupa. Par rapport kitoko makasi, kitoko vraiment. Merci. Ya merci, tokos neti na film. Mais bobosana te, Wario d'Angola, c'est la première fois tobengisa petit Fally, première fois. Merci na maître, merci na président na biso Musa Kiyaya na oyo ezosala. Boa noite. Ça va? Tudo. A tua presença aqui no show. Do o Petit Fally e o Gali Pupa. O pra ti o show tá passar como? Olha, por ser warrior, por ser amigo dos dois, tá passando tocos tipo nos filmes. Tu tá gostando do show? Tô amando, tô a gostar mesmo. Qual é a palavra você pode deixar nos cantores? Para todos os fãs do Fally Ipupa, nós não somos muito, mas estamos em todo o canto do mundo. Então, o Warrior Supremo que é Fally Ipupa, muito obrigada por criar os Warriors como uma família. E hoje estamos juntos graças ao Fally Ipupa, pelo amor que nos deu. Então, Luísa Marcos, doutora de felicidade, tocou tipo nos filmes. Garçon Bologna, boa noite. Boa noite, David Ewembe, Masola Balabala. Yo yebi. Donc esalinga bien ya komona osu lelo deuxième journée ya concert na biso organisé par les Warriors de Fally Ipupa. Donc esalinga bien komona présence na yo. Boa noite na yo David Ewembe. Lelo dernier jour, selon yo, nyonso eleki ndenge nini? Te selon ngai donc nakoloba ebele te eleki bien eleki bien tokoso omona ovandi place moko de 18 heures ti 4 heures okimi ata mbangu te donc omona yango place ebele te ata na matanga place bato baolela omona mwa desordre ezalaka biso toorganize eloko oyo ozomona ambiance bato bazomela bazolangwa mais na calme dans le calme donc eleki bien eleki bien. Ndenge bosangisi bango mibale Kali Ipupa na Petit Fally, bomoni yango ndenge nini? Est epesi résultat malamu? Te, epesi résultat malamu mpo epesi Angola Luanda omo biso oyo baka Angola Congo eza bomoko, biso nyonso bomoko. So otali Gali na biso awa mwana Luanda na Petit Fally bana boko bandeko bango mibale ba makila moko ba bacongolais, donc tosangisi bango kaka tolakisa bango ke bango mibale baza famille, donc yango wana tosali ngo. Emo mpo na bango te, emo mpo na bango courage ya liboso, courage. Omoni la vie partie encouragé bango oyo basala courage. Tala lelo oyo bawarrior baorganize concert mpo babengisa bamasta na bango ya bawarrior, po bango mpe bayaka bawarrior, mais bamasta bango bawarrior balingi baorganize eloko moko mpo bango nde bazala wana figurant. Esali biso bien, donc courage na bango, babose nde babose esala bango te. Un mot mpona bawarrior nyonso ya monde atie ndenge leader na biso alobaka, le warrior toujours attaque. Eh, attaque. Patrick Alucha aza warrior, ayebi makambo oyo. Aigle leader na biso alobaka, le warrior toujours attaque, donc biso toattaque toujours, tokolala te. Nde totake lelo nde tokotake lobi, toza koatake chaque jour. Donc courage na bango bawarrior partout bazali, bayebi dadi alela bango trop te. Bawarrior Angola, surprise eza ebele. Omoni tour oyo tobimaki Kini stade de Martyr, tobimaki na autocar. Tour oyo na misika famille tokolouer deux avions. Omwa baya bawarrior bakoki kolouer deux avions, bakei nango kaka bazonga nango. Donc basurprise ezali, eza Fally moko akamwa akamwa. Kokabwana mpo ya nini? Te, kokabwana ya nango problème te, po ata Nzambe na mwana ye Satan bakabwana, ata Nzambe na mwana na ye Satan bakabwana. Bawarrior Luanda bokabwana? Tokabwana biso te, tobendanaka banzoto, tomonana na biso te, tosololaka makambo oyo te esengi tosolola te, mais toza na biso ya même moral. Nde bambote na bato ayo. Te, mbote na bato na ngai liboso napesi na mafami Sola Erana, mikolo azosala bazuwa ebele mpona bokaka boka ye mwa mingi. Napesi mbote na yo David Ewembe, masolo ya balabala na lelo ya trop. Napesi mbote na CG na biso Gilles Bundeke de Kabinda Kunene, mikolo aza na makambo mwa mobali ana aza na charge, babundise mwa trop, nayebisaki ye atuka po bakisa vie de prière. Napesi mbote na président na biso Musa Kiyaya, président nzoto ya mike me asala makambo koleka bato ya minene, président nzoto ya mike asala makambo koleka bato ya minene. Musa Kiyaya. Asala koleka banani? Komeka kutu te koleka bato ya minene. David Ewembe, makambo eza pasi. Esili esili tala concert. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Mwa liloba na CG, CG. Donc, bato bozomona oyo, donc bango nde mpenza. Bazosala mosala mpo na ba Warriors na mboka oyo na ndenge mabe te, sans polémique. Donc ba activité boye tokosengaka ngo ezalaka zalaka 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 zalaka. Bana Luanda lelo tomoni Petit Fally grâce ya président Nzambe apambola yo, kende liboso, kende mpenza liboso, wumela wumela koleka koleka nani koleka nani koleka nani nataka bomba nani nataka bomba nani nataka bomba nani. S'il vous plaît, moi maintenant, mpona ba Warriors nyonso, s'il vous plaît. Merci beaucoup. Les Warriors! Amour, discipline, travail! Les Warriors! Amour, discipline, travail! Nazoyoka toke mwana nzala. Les Warriors! Amour, discipline, travail! Les Warriors! Amour, discipline, travail! En tout cas, merci na présence ya toute la communauté oyo bamonani esika oyo. Soki tolekisi événement mibale, ezalaki grâce ya président na biso Moussa Kiyaya. Na makasi na ye nde tozwi ngolu ya kokutanisa tous les deux artistes. Na yango babango ya Angola balobaki na ngai boye: événement oyo jamais ekoki koleka sans que mokili mobimba bayeba président Moussa Kiyaya, sans que bayeba président Moussa Kiyaya. Na yango ebango na Angola balobaki ke il faut bacertifier président Moussa Kiyaya mpona lelo. Maboko mpona bino. Alpha Francis. Na yango biso lokwa tozali bawago ya Angola, tolingaki tohonorer président na biso mpe tocertifier ye étant que le président ya bawago na Angola. Tolingaki topesa ye symbole ya drapeau ya Angola oyo elingi kolakisa ke ye nde alingi akonza bawario ya Angola. Topesi epai ya conseiller na biso alatisa président Moussa Kiyaya oyo ya Angola. Moussa Kiyaya! Charge à Mario. Merci beaucoup. Bango yango balobaki na signe ya reconnaissance mpe na esengo na oyo nyonso président Moussa Kiyaya amesana kosala epai ya bawario. Bango balobaki bakotika ye boye te, il faut baremettre ye bouteille ya champagne comme esengo ya bawario. Oyo koremettre président Fally soko koremettre epai ya président Moussa Kiyaya. Epasuka. Tolingi tocélébrer investissement ya notre président Moussa Kiyaya. Il est là. Ah oui. Alors, on a fait la esengo ya koyamba président Moussa Kiyaya comme président. Merci beaucoup. Merci beaucoup. J'espère mwa moke oyo ntango mosusu tozalaki na mwa ya koloba ya mwana, nayebi te soki notre conseiller maître Kamba aza na liloba ya koloba, akoki koloba, ou bien toremettre micro epai ya notre président, ne fût-ce que parole moko mpona tous les Warriors d'Angola. Merci beaucoup. Les Warriors. Ninga koloba eza te, tosepeli mpe toremercier tous les Warriors oyo baaccompagner biso na événement toza nango, mpe toremercier président na biso nde atelemisi bendele na kati ya Angola mpona bawarriors na Angola, mpe tokokisi Nzambe asuki biso na événement oyo. Na minute oyo président na biso aza certifié, événement tosali epanzani mo partout monde mobimba. Aminata Makoma na Côte d'Ivoire a remercié tous les Warriors d'Angola.